musicien le plus mauvais na Congo eza mwana o Koffi Olomide botela biso kaka nenge ye a déclenché guerre tokotika yangote bino si bobeti bozela pe biso to beta pe ya bino ah mokonte ba wangila musala nini keni pe na banego salela yo ya ko fingela oba mama batute ya ko fingela oba papa batute musala nini oyo oyo memela jeli shona poto yebisa biso eza ko finga ba famia batute eza ko finga mabota batute eza ko finga ba musicien batute musala nini oyo memela Alexis Wese na poto musala nini oyo memela ka yorobo na poto ezalaka ya mafinga siko yo tindi ba yo yoza grand mutu ya ba creek o crea ka bato ba ya ko fingela yo batu siko lelo pourquoi yo soyo ah na kanisa ko zalaka nerf solide hein njoko za na ka pentula ah na kanisa ko za nerf solide njoko boza nerf solide ngana za na Kinshasa ngana za musikate lukela nga mutu moko to mi bale misatu tinda bango Siki ba bimi ma ya njili lobanga mutakalate. Ah! Siki ba bimi changu lobanga mutakalate. Enga na tuna ke mokonte ba wangila muko mususu pe ya okisangisa ta 3-4 personnes boke na kobete la ina changu. Oyo zo sala nzamba kofuta yo. Toyo kinyoso opesi mode d'ordre. Mode d'ordre wana yo zo pesa ni étranger te. Ozo pesa pour na ba congolais. Mon ordre yo zo pesa pour na ba étranger, ozo pesa pour na ba congolais. Mutu nyo so komo na congolais ou ya finga ka mokonta ba wangila. Tope o ya denigra ka musique na ye. Ba beta ye. Mon frère to ebela ka musique bo ete. Eza makambu yondo za auteur na yango. Lelo oyo mokonta ko créer ba cric. Ko créer batu. Baya kako finga batu eza yo opesa batu visa ya poto pona mafinga nanya yebi angote nanya yebi angote yo opesa batu visa po ba finge laka yo batu nanya yebi angote Alexis Wese a finge laka yo batu Jael Isho a finge laka yo batu mon frère yondo za auteur oza exemple à suivre te pia piaka Mpia, mpiaka. Conseil producteur a émission à Belobité. Ville ya Goma, ezana agressif, ezana insécurité. Papa, yako matana podiumi 14h. Mon konta ba wangila, ayeko matana podiumi R nini 19h. Yaka ko mata ali ko matate. Yaka ko mata ni ko matate. Bande ko ba silika ba lobi. Ah, mbongo na nga bien na futaki na zo récupérer ngona carton a mai. Ah, na kazi a secret. Tala ba kazi nenga zo kende. Tresi melenga pro balancé. On se gimbe. Tu me yo pa na tu ba projectile. Commence ma coupe. On se gimbe. Oso mona tala. Tala ba kazi nenga zo kende. Tala ba paki ma nenga zo kende bande ko ba sili. Tala sikoyo ndenge mabanga Mbuma ezo beta mana podium. O eza humiliation, ba humilier yo en public. Ba sepeli na yote nde konanga mo konta ba wangila. Mobala nana osa mutu mabe. Mboka one eza na posa ya ba don humanitaire. Ah! Yo na kalolo baka boye, ba mbongo na yo obeta ka concert otindaka na este. Siko yo muto tinda kambongo na este ba imilio po na nini? Ah! Mabange beta mi po na nini? Oma Bukavu Masisi bande kona bisu ya este baza na posa te musicien oya kola kisa bango ki yoza soit disant numéro 1. Numéro 1 ya fwati. Omoni nenge suke liyo. Omoni nenge suke liyo siko yo. Bande kwa Goma, félicitations à vous tous. Parce que na bande kose la bo réagir. Ce qui est bon, c'est la réaction à Nate. Je suis en train de faire des choses. Parce que je suis en train de faire des choses. Parce que je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de faire des choses.
baké ina hôtel place ba gomasien baké na hôtel place azolala yaya batie sikoyo lumbe lumbe mwete mwete ba gomasien ba tombo ki baketi na hôtel place azolala na minute oyo mukonta ba wangila akimi bukavu na bwatu akimi ya kokima na bwatu ba kimi se ya kokimisa. Banako lala kutu na bandako wa batu grâce à Koffi Olomide mais on diman opesa batu bazo finga Koffi Olomide visa ndeko nangai est-ce que ngane na fandi boye ke egla kangisi ngai Koffi Olomide ko lala pongi egla kangisi nga fera ko lala pongi egla kangisi nga wata ko lala pongi egla kangisi nga le roi de la forêt ko lala pongi egla kangisi nga jibem piana ko lala pongi muta ko lala pongi azate. Paradis secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Non, on laisse aux médias. Toujours. Ouais. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Bot na binu nga kumanga Esther na wutu Hollande na vague la Belgique. Le na yena problème oko na souffre ngo depuis à 12 ans. Un problème za que na problème makila sans ma médicament au zomona. Je veux vraiment vivre bien. Donc, ce que je veux dire, c'est que je veux dire que je veux le problème est que je n'ai pas Moïse Lolo pour que je sois comme moi dans l'école de délivrance. Alors, je veux dire que je veux souffrir. Ça m'a pris la bino. L'ongola malade na kombo na yesu l'ongola. L'ongola ba malade, l'ongola ba malade, l'ongola ba malade. Ba malade ma bomo passe ba biloko nyonso te longwa. Nyonso te longwa katilai. Allez, ma moto. Ba moto, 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 Jésus-Christ, ba moto, Jésus-Christ. L'ongola de surtout. Ba da ko longola, ba da ko longola, ba da ko longola, ba da ko longola, ba da ko longola. L'ongola ba moto, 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 ba moto. Il va.
Témoignage. Après 8 semaines, Maman Esther a eu le souci de témoigner. Bote peuple de Dieu, Léonaye Libosa, Nabino, Kotémoigné, Ozan Vassal Nabomoinanga, quelques semaines passées, na Kenaki Pana Papa Moïse, pour la première maquille, Naza Kinango, Nabako Soufriango, pendant 10 ans, Ozan Baiko Kangolanga, na Makambo Oyo, la docteur Balobaki, que sans médicaments, normalement, il va y avoir Koufa, Nalekaki ba opération, et ba Kolongwate. Après délivrance, na Papa Moïse et Kolongwa, douleur et Kenda Nango, semaine et l'éca après délivrance. France ba ekota la pe na zotunanga o e ba ko causer donc problème na zotunanga e limwa pe donc ba docteur batala kiango ba sali deux fois kota lango po ba za la sur e za le sucete na anglais na kokumi sa zambe oyo ya papa Moïse ya uzana ministry oyo ya san moinanga pour aller kala ba église sebele ba mona le côté ba docteur pe baloba ki pananga soki na zo melango te donc kufa za le bosuanga après que le cas de délivrance un problème oyo et aussi là na maladie pe longo na bomoinanga na lobati déjà ba maladie nyo surtout oyo wume la katango la yi oyo si la kate oyo même ka mototi na liwa ezali démoniaque ba maladie fo mota bela kape mota bikaka me tango mota zo ko bikate che bemi mota na liwa et sengeli na yo ko luka délivrance nde wana okomona esili et puis na lobati ete ba oyo ba tambola partout oyo ba bikate awa ezali terminus boya et pas et dans zambe ne boko bika dans un zelabino na moto. Mathieu, bonsoir mesdames et messieurs, face à Daddy Lité à Kanda les Goldberg de YouTube, un contre tous Moutakala Nankolo, Bakiselaye, Samso Musical. Avec lui, on va parler tout sauf rien et surtout par rapport à l'événement et le Kina Mboka. L'artiste et musicien Fally Ipupa jouer à Goma. Batoto ya Goma na pesibino bambote belé. Et puis on va parler par rapport à mot d'ordre oye pesami. Soki okutani na ndeko oyo afingara Fally Ipupa ako betama. Est-ce que zama be toma lamu. Toko solango na ndeko dadilite ya kanda parce qu'il y a beaucoup de journalistes. Bazo lela, bazo loba par rapport ya comportement. Les petits frères de Migenyema, Abetamaki, Prince Bakali, agressé, Yorobo, Azolukama. Donc, ba dossier sur dossier, Tozo Kendewapi, na Prince ya Mokanabiso. Na profite na pesa merci parce que l'émission est dédiée par les sauveurs de l'humanité. Ya Didi Kinwani, merci beaucoup pour tout. Didi Kinwani, Moutalonga, ba payana procès. Plus de 45 ans de métier. Didi Kinwani, mon sponsor. Merci pour tout. Didi Kinwani, merci à Savane Mwati, Ari Matushima, Bobate Labiso, les sauveurs de l'humanité. Didi Kinwani, et sans oublier, il y a Arsène Ilodi, Tonto Dallas. Gilles Matoka, Congolais noble. Merci pour tout, Gilles Matoka, Congolais noble. Merci à Edgar Bukanga, German. Depuis Allemagne, Edgar Bukanga, German, et sans oublier, millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3, Yannick Ekini, Arombox, acteur à film, Moutalongola Tchango, Sony, Toko Kendeto, Toko Kendete, merci pour tout, Yannick Ekini, et respect à Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, très très fort, Hakim Saloumou, Lenemar, Congolais, mesdames et messieurs, en exclu visité, l'homme de Snoop Dogg, lui c'est Dadilité Akanda. Oyo, Mama Lisa Loboko. Ya papa Meboa Mudimbu Alingaka. Depuis les États-Unis, Bambo Tebele. Marichal Souve Iyesa. Merci Nabalanditu. Balingaka. Mathieu Bonche. Fils et Djeko. Fils et Djeko. Merci pour tout. En exclusivité, mesdames et messieurs. L'homme de Snoop Dogg. Avec beaucoup de tristesse par rapport à l'événement de Batoto ya Goma, l'homme de Snoop Dogg, il s'appelle Dadilité Akanda Mbote Nayo. Mbote Mathieu Bonche nakati ya émission PC la plus plus. Na pesi ba nyonso
ba moni biso lisusu na ba ndaku na bango na ba ordinateur na ba telefone tope na ba television na bino ya wenzambe tata apambola bino. Je vous aime beaucoup bandeko nanga ba congolais parce que nazana bandeko mususu te oyo nzamba pe sangai bandeko nanga ya liboso o nzamba pe sangeza ba congolais. C'est pour cela Mathieu Bonché nazala kana respect nyoso liboso ya congolais. Nazala kana respect ya congolais kolandisa ma ba religion te parce que batu ebele ba bomeli biso mboka lelo ba koma koponana. Ba oya religion oyo ba camarade na bango eza ba religion na bango. Ba oya tribu oyo ba camarade na bango eza ba tribu na bango. Entretemps na bomoto na nationalité soko moni mutaza ko se comporter bongo azandoki. Soko moni mutaza ko se comporter bongo azandoki. Religion avait botama bisonde ba congolais ba tuto botama ki liboso. Ba religion ozo mona ba religion eza créé na ba sentiment ya batu. To créé to koma ba chrétien, to créé to za la ba Ismaël et ba toi Islam, to créé to za la ba tagimbangiste, to créé to za la eza créé ba tunde ba créé ngo na nzoto na mai pe na makila. C'est-à-dire na vie na biso tant que to vivre na lingaka to za la ka toujours bon moko mais na koloba boye atako ba sentiment na biso ya ba religion na biso et linkoloba te e kabola biso na nationalité. Enga na ebisaka ba congolais boye be mission na ngai botala kango pe na esprit ya enseignement ngani nge na za boye na ki congolaise peut-être boye baka yango te na lobi bien bolanda bien na ebembe ya congolais na congolais oya za vivant na congolais ya mwana bébé na ki congolaise mutwale kaka muninga zate. Nenge na zaboye na ki congolaise ata chef de l'état ale kingate. Toza ndenge moko. Soki bino ba congolais boye ba kayangote botyango yango na mutu po tokabwani na ba titre. Yaza tata mokonza mboka zo kamba Congo mo mobimba. Yaza ministre, yaza boye ngana za maboke ngalie mamuta bisekisa sekisa. Mais tant tokoya na congolais biso no toza ndenge moko. Mathieu Bonché na pesio merci parce que za meilleur journaliste au respectanga makasi yango moni musala na opezo kende liboso na lobaki koma awa 5h30 na sutuka okomeli ngai 4h30 mulili meyo komi awa bakoki pe ko assassiner yo parce que musalo ningo sala kango bi okoki kozwa pe un assassinat ozwi masasi po ozotambola na moment oyo mulili ezali voilà. Nazana makambo ebele na koloba kasavana loba yango o permettre ngai na s'exprimer na no mwa muke ko exhorter peuple de Dieu o bazota la biso partout ndeko na ngai ya liboso na présenter ba mes condoléances na ba congolais nyonso na yebi circonstances te obino bozweli matanga. Si constance oyo esali kende ko na bino frère na bino cousin papa mama kufela nga na yebite mais lokola na za patrimoine na za congolais je vous aime tous les congolais na présenter ba mes condoléances. Mathieu Bonché za la concentré émission on azo sala ngo avec beaucoup de tristesse na za na mawa makasi mais eli ko lobate mawa soki mawe kotinga makasi et perdre ngai ko s'exprimer. Félicitations, hein, na mona ki Mathieu Bonché de Brazzaville. Eh, oh Mathieu, hein? Na moni Mathieu Bonché de Brazzaville. Azo sala ka eloko na yo oyo. Félicitations. Batu ebele balobaki, azo sala ngo na kisi, azo sala ngo na kisi, nzamba zo lokumu, obimisi bana. Voilà. Na présenter ba mes condoléances, nzamba pesa bino makasi. Bisika biswa mibino wana na lobiete na ba congolais nyonso et na souhaité ba bonne guérison à tous les congolais oyo bazana bokono to penzo to ezotungisa bino ba bonne guérison nzambe na ngai apesa bino makasi na ibi ete maladie me maka faiblesse makasi na nzoto ya moto et créa ka pe fatigue créa ka makambo ebele.
guérison ekote la yobisika bizwa miyo. Maloba nangai ekoki pe kobikisa yo mais na lobite ke naza prophète, na lobite ke naza pasteur, na lobite ke na lekiba oyo bate ya kabiso. Mais nazane na mayele ya ko expliquer même na motei makambo ya zote ya bato. Nazane na mayele wana nazana ba capacité wana o nzamba pesa ngai na ye bakape makamu ningi nezole kana mboka. Mathieu Bonche na kolobela 2 points. Mais na 2 points on a kolobela na santagi o simba ki pe yango. Na kolobela mot d'ordre o mokonta ba wangila apesi na batu na ye. Ke soki bo kuteni na mutu nyonso oyo afinga kangai to alobela kanga mabe bo beta ye jusqu'à la mort. Ah! Premier point. Deuxième point na kolobela concert oyo mokonta ba wangila akei ko beta na mboka oyo tope na province oyo eza province oyo ezo passé na ba moment moko très difficile agressive bazo lela ezo senga ba don humanitaire ou bien humanitisme. Ah! Merci à Pipo Nzenga mbongo akisi. Yaya, atena zolo bela makambo a serie. Libanga ne tombera jamais. Ça appelle à mbongo. Pipo Nzenga. Ah, on ngokota mutu nanga duti. Ah, dikolanga na ebela ko boete, hein. Bien que c'est loko mabe, hein. Ti okoti mutu nanga duti seke yope ozolela. Bongo sam kungu le nécessaire asundola yo. Ya ime kungu. Ah, sam kungu. Merci na mama na esome Banze et Kanji. Yende nani madame Yunish Banze la fleur du jour, femme intelligente. Okanga masolo na aloste okolesa okomelisa na Belgique. Bande konangai ofandaka na Belgique soko ningo sala même ria Western Union Monogram pona ko tindela bande konayo na ndenga serie ki mambangu na boutique Unishi Banze okosepola pe asale libiso depo ya munene kaka na Aloste ezaloko la boutique ya mukie na boutique ya munene mais na depo kuna bazoteka pona ba grossisme bato basomaka en gros voilà na zape na agence oyo yaba koli oye tinda kabiloko koko cha mutuka okoko cha mbetu congélateur bakiti biloko nyonso kimambangu na FB international agence ya sir kuna epa ya fiston basende tata pambola yo merci na aimé ponda dola boss na bosanité mon grand frère Emma Mila Palace tata pambola yo biska bizwa miyo ndekoya Eric Mila Beton ndekoya Jordi Mila wana ba petit frère na ye Jani Mila aussi merci na Rombox le seul patron oya futa kanga na avance ya plus de 3 mois Yannick Kinia Rombox. Merci patron nanga Yannick Kinia Rombox. Acteur à film. Millionnaire. Acteur à mbongo. Millionnaire. Yannick Kinia Rombox. Merci na moninga na yepe. Azape kaka patron nangai. Po afuta kangai. Na ba mwa avancé. Trésor Mouti. Fondation Mouti. Zalana biso bien. Biso peto ko zalana yo bien. Pesa trouble toleka. Voilà. Mathieu lobi na leli maya miso etambolingai menae bisaka ba kongole boye ngana za communicateur yoka pardon peut-être boye bakate babenga kanga boye okoko benga ngai liteya tunasi okoko benga ngai liteya majabu okoko benga ngape liteya gola okoko benga ngape lite ya kanda. Selo baguna bashua na yo. E nengo mwona kangabo ye. Nazali communicateur ya ba kongole. Nyonso. Na ya bana mikie. Na ya mikolo. Na ba mizisye. Na ba komedien. Boye baka yango bocha yango na mutu.
trouble moko ekoti na minute ona mboka ah meilleure émission hein Batu bazo tudaka eloko wana eloko oyebani makasi ndeko na ngai oyebike nzamba ko oyebani soka na buzobe ah Trouble moko ekoti na minute ona mboka On a copapolé la ngon penza batou. Bien bien surtout ba wangila. Na mon continent bango. Na ko beta batolo le ngon na papolo na nyatiyo. Na ko esiyo. Oko tat hôpital. Mathieu Bonché. Lelo na vandi pena réfléchir. Na comprendre que faire go la Jésus de Nien si le padre. Osa pena na ba conseiller ya malam. Oza na ba conseil ya malamu malgré na za na souci betranger ba ningi ba botola biso Sara Lula na koya parce que awe komis ko makamwa mboka nde bengi ngai Mathieu Bonché na lalite batoto wa Goma batoto wa Bukavu batoto wa Este Mungu akubariki jambo yeno asanti sana Bobengi nga mingi butu mobimba na lalite. Félicitations na ba gomasien nyonso na ba kivusien. Ozate? Ah! Félicitations na ba gomasien nyonso na ba kivusien. Bande konanga ya este ba ebi sakanga ba lobi dadi otikala meyer komedien. Oyo, okanisaka biso potoza na kati ya pasi. Tozoye ba position te, tozoye ba pe mutu na makolo te. C'est pour cela ngai na defanda ka bande ko nga parce que ngana za véritable congolais. Na koko tika bande ko nga na pas cité. Yango mona kana yebisa meme na yebisa faire composer nzembu. Mukolo faire zo composer nzembu wana oya yembela bande ko nga est tozala na ye ensemble. Oh Congo! Pasyo yo ekosila mokolo nini biso kolela o. Basoda ya Kongo. Bazali kobunda kasi tina nini bitumbezo sila teo. Bande konanga ya este na bosa ni bino teo. Oye zole ka lelo etaliba kongole nyonsoye. Botunaka. Ah! Botunaka. Bosala ka makamuna sentimenté. Producteur na peki saki yo. Yo pe musicien na peki saki yo botunaka. Omoni Goma ezana posa assistance humanitaire. Goma Bukavu Masisi bande kona bisu ya este bazana posa te musicien oya kolaksa bango ke yoza soi-disant numéro 1. Numéro 1 à Fouati. Ah! Numéro 1 à Fouati. Omoni nenge soukeli yo. Omoni nenge soukeli yo sikoyo. Bande kwa Goma, félicitations à vous tous. Parce que na bande koze la bo réagir. So ki bo sala ki réaction wanate. Ngana nga gina loba ete bande kwa Goma pe bo konsa kangayi. Ah! Bo konsa kangayi. Parce que na sala kanabi note. Meten ki bozo loba ke kuna mbo ke zabiete. Mokonta ba wangila. Desen seti yo, ebomaka. Omonenge desen seti ebomi yo moko. Ah! Desen seti ebomi yo, ebomeli yo relation, ebomi yo na makamunyoso. Ebomeli yo na population. Eza na banzembu mususu bozo yemba, eza sataniki, ekoko bomi sapena yo moko. Ah! Desen seti yo yo. Desen seti yo yo ebomaka. Omonenge bomi mobala nana. Ah! Omonenge bomi mobala nana. mobala nana. Tala, omoni ba konsero to beta ana Kinshasa. Bata Kinshasa bazaba yuma. Kinshasa eza mboka bangoto bobo. Kinshasa eza mboka lo yenge. Kinshasa eza mboka ba pere. Kinshasa eza mboka ba inconscient. Ba yeba kana bango etaya mboka na bango nenge zo kendelete. Yango moni ngaye, natika na nga kolobela Kongole pona nini,
na oyako kufali wa yali pa manteka ofele. Ah? Natika nanga kolobe la congolais. Moko tseba wangila. Lobi na banen kolanda ye avant-hier na zolanda. Pongane na zawe congolais nyo so place akendaka na kontrola kananga bino. Abeteki na sali VIP. Na sali VIP wana abeteki. Baba niko diskite na producteur. Alobi na producteur soke sali ponga na banen kotela nga na bi oh menenge ni artiste mboka. Tisiko azo matate. Producteur ayebi singa bo alobi ayaya muto soki na yeba kana nyana bengisa ite. Ah! Lolendo ko le kana mwasi. C'est-à-dire Tommy Tuna oyeki muziki to yaki wale. Soki alali alingba la musa ite. Ah! Tala moko tala na yebisa bino hein. Tibo mona ka grand frère na ngai. Kofi olomi de mo po mo kondi. Aboya memi mwana wana na vina ye. Po aza mwana moko mabele lisi. Ah! Mabe makasi. Ba yebi siye ba lobi ete toke o mata. Azo yebi sa proditera lobi. Soki salu wane toni tengana ko matate. Efektifi mape. Mpia! Mpiaka! Mpia! Mpiaka! Mpia! Mpiaka! Na yebi sa ki ba gomasien. Ba gomasien bo tika sentiment. E pi soko tali na katia salu wana. Place mon compte à Wangila Betaki. Ce sont des quinoa. Ah! Ce sont des quinoa. Bah, véritable, bah, gomancien, oh, bah, y'a des problèmes, mais en a katia goma. Mm. Bah, tchèki le colo, na bango, te na katia concert wana. Bah, tchèki le colo, te. Ndo, monaki, bah, vide, bah, vide, bah, vide. Lobby, zalaki, concert en public. Produiteur, y'a des si, boya, lobby, papa. Mboka, eza, kongo, na biso. Mais, na minute, oyo, goma. Naba vide naba village mususu ya Goma ezozwa agressive ezana etant agressive ah ezana ande kunangai to sale mission fozala na esprit d'écoute po ba gafize bele foti lango eloko wana hein pourtant o chege eloko wana public ba yebake agafe na français yango che gaf na ngai en public naba coin ya Goma wana naba village mususu ezana ba coin agressive. Papa mboke zana insécurité même yo moko na Kinshasa awa o mona ke insécurité te kulu ne pai ko beta ba te pai bitumbe pai o mona ka yenguti na misu nde kona ngai bino na yeba kate oza 50 50 oza na ke étranger mo konta ba wangila pour non ko comprendre comportement noté bizarrement eza comportement moko c'est la honte eza soni makasi comme la paix matin de kona ngai. Fongola mungongo to sale mission ensemble. Nakanga ma apenga mokote, to kanga ma ensemble. Landa. Conseil producteur a ebiso abelo bité, ville ya Goma ezana agressive, ezana insécurité. Papa, yako matana podiumi 14h. Mokonta ba wangila ayeko matana podiumi r nini 19h. Oye bibie na ba molili oto zalaka na ngo na Congo nde ko na ngai yaya na minute oyo selo ba fuita ba information I pare mon compte ba wangila aso ki bal ha yesu bal na loboko besengande azui bali na dikosi ha na zo mituna tala nde ko na ngai omoni obandiko perdre carrière na yo likola buzoba likolo ya avantir. Et bande kwa goma bazo benga ngai balobi ete parce que concert o ya uti ko beta et sala ki déjà annulé bande kwa goma déjà ba silika ka avant baloba ki atia makolo na ye wana te bango bazana posa na yete tala ne kona ngai et puis so to lobi to landela bien goma wana ze ya ba golua ah goma wana ze ya ba golua you can see biso ba golua ninge ba yebi to lobela ka goma li solo a goma lelo o soki faire ba concert na ye komi compliqué awa na niveau Kinshasa pona nini soki lelo faire azo ba annulation ba concert pona nini pona ko défendre bande kwa este parce que na Congo soko za muto bundela ka mboka yebaka o komi ennemi ya batoyo baza ba bundisi mboka to baza ba ennemi ya bato ba tchaba ngolo kola komba travailleur mais baza na bango batoyo ba yebi na bango makambo ezo leka na mboka. Ndeko na ngai attention attention oyo salami ya tour oyo kumisa nzambe tala siku eloko salami
Ah, Tracy Mbelenga, au moni ma ben abino zanini, boboma montage, banda ba kanga bino ba chaîne. Ozate? Ah! Tracy Mbelenga pro, talaskwe logo oyo. Batu ba futa ki ba billet, po ba kota concert. Yaka ko mata aliko matate, yaka ko mata aliko matate, bande ko ba silika ba lobi, ah ah. Mbongo nanga biye na futa ki na zo rekipera nguna karto amayi. Ah! Na kazi ya sikre. Tela ba kazi ya nenge zo kende. Tresi, Mbelenga pro, balanse. Soko zana tante, Steve, Labe, balanse. Ozo mwona, tala. Tala ba kazi ya nenge zo kende. Tala ba pake amayi nenge zo kende. Bande ko ba silika. Tala siko yo, nenge mabanga mbuma ezo beta mana podium. O eza humiliation. Ba humilie yo en public. Ba sepeli na yote nde konanga mo konta ba wangila. Mobala nana, osa mutu mabe. Mboka wane zana posa ya ba don humanite. Ah! Yo na kalolo baka boye, ba mbongo na yo obeta ka konseri, otinda ka na este. Siko yo mutu otinda ka mbongo na este, ba imilio po nanin. Ah! Mabange beta mi po nanin. Faut faire très attention mo konta ba wangila. C'est la honte. Escroquerie oyo yela biso na miziki. Lokuta oyo yela biso na miziki. Eko bandaka ko suke la okaka mabe. Na lobaki premier point na kolobela concert ya goma ndenge lekaki. C'est-à-dire na minute oyo bake ina hotel place ba goma sie bake na hotel place azolala. Yaya. Batie sikoyo lumbe lumbe mwete mwete. Ba gomasi ba tombo ki ba keti na hotel au place ya zolala na minute oyo mukonta ba wangila akimi Bukavu na bwatu. Ah! Akimi ya kokima na bwatu ba kimi se ya kokimisa. Ozo mona mizisi lokola yo ba koma kokimisa yo bongo. Oyebi pe ko nanjete. Soko dindi. Ah! Soko dindi. Ndeko na ngai, je vous aime beaucoup tant que ndeko na nga congolais, moi na maman. Bate la bomo ina yo. Oyo ki siko yo. Dese se tio yo. Dese se tio yo. Ebo maka. Ezala ki nse momoko demoniak, sataniki, diabolik. Yomo nenge bomi misiki na. Ah! Omo nenge bomi yo. Ah! Omo nenge sili si yo. Ebo misi yo ti na go. Ah! Omo ni. Dese se tio yo. Ebo maka. Ebo mi ena goma. Ebo mi ena goma. Ebo misi ena goma. Dese se tio. Omoniango, c'est une chanson démoniaque satanique. Mon frère, qui c'est ma bé? Bino bato bolingi ki sima kasi, yango to uti ko mona, mutuna ya ba visa bambanga en public. Ah! Mutuna ba visa bazoliaye na piscine. Mm. Tala niveau. Deuxième point. Ba komi ko beta beta bato. Ba komi ko zoki sa bato. Mon konta ba wangila. Nzamba ko futa yo. Oyo zo sala nzamba ko futa yo. Toyo ki nyonso opesi mot d'ordre. Mot d'ordre wana yo zo pesa. Ozo pesa ni étranger te. Ozo pesa pona ba congolais. Mot d'ordre yo zo pesa. Ozo pesa pona ba étranger te. Ozo pesa pona ba congolais. Mutu nyonso ko mona congolais we afinga ka mon konta ba wangila. Tope oya denigra ka musique na ye. Mm. Ba beta ye. Mon frère, to ebela ka musique boete. Eza makambu yondo za auteur na yango. Lelo oyo mo konta ko créer ba cric. Ko créer batu. Ba yaka ko finga batu eza yo. Opesa batu visa ya poto pona mafinga. Nanya yebi angote. Nanya yebi angote yo opesa batu visa po ba finge la kayo batu. Nani ayebi angote? Alexis Wese afinge la kayo batu. Jael Show afinge la kayo batu. Mon frère, yondo za auteur. Oza exemple à suivre te. Bon, na yebi te. Ngane na zaboye. Peut-être soko tindi batu babe tangayi. Loba na baneko ye bate. Bayeko kanganga elongi na sima. Me tinda pe batu. Bazo yako beta batu. Baza la pe batu a kalite. Ata muninga sa ki diba, obimeliye bo ebisi ete, mokonte ba wangila tini ngana ya ko beta yo,
wana ndoko mona siko vre ko betana. Ndeko na ngai, nazama kasi na komba ya ringi. Peut-être boye bakate. Bochango na mutu na bino. Siko yo, nazama kasi na bakomba ya mabanga na milangi. Ndeko, okomi ki diba makasi boye nenge nini. Ah! Soki to lobi to bete na mabanga na milangi, soki mutu atoboki lisu te, lobanga mutakala te. Ah! Lobanga naza frappe na lete, frappe na retour te. Ndeko na ngai na domaine na mabanga, et puis na beta mabanga na gauche, mais fufu na liaka na droite. Ah! Yaya, wane za ba black bozo sali sa ba feneya wana, oya batu na bino. Bon, problème ezate, to lobi bitumba oyo, kaka nenge ye a déclenché guerre. Togotika yangote. Bino si bo beti, bo se la pe biso, to beta pe ya bino. Ah! Bino si bo beti, bo se la pe biso, to beta ya bino. Mo konte ba wangila. Musala nini keni pia nabane go sali la yo. Yago finge la oba mama batute. Yago finge la oba papa batute. Musala nini oyo, oyo memela jeli shona poto. Yebi sabiso. Ezeko finga ba famia batute. Ezeko finga mabota batute. Ezeko finga ba mizisia batute. Musala nini oyo memela Alexi Wese na poto. Musala nini oyo memela ka yorobo na poto. Ezalaka ya mafinga. Siko yo tindi ba yo. Yo za gran mutu ya ba krik. O kreya ka batu ba ya koko finge la yo batu. Siko lelo pourquoi yo so yo. Ah. Na kanisa ko zalaka ner solide. Hein. Nzo ko zana oka pentu la. Ah. Na kanisa ko zana ner solide. Nzo ko boza ner solide. Nga naza wana Kinshasa, nga naza musikate. Lukela nga mutu, moko tomi bale misatu, tinda bango. Soki ba bimi maya njili, lobanga mutakalate. Ah! Soki ba bimi changu, lobanga mutakalate. Enga natuna ke, moko tiba wangila, muko mususu pe, okisangisa ta 3-4 persona boke neko bete la ina changu. Oyo kasomo, pe o regrete. Chaya ngona mutu na yo matye bonche ko banda lelo. Peut-être ko ye baganga biente. Na entourage na ye mo konta ba wangila. Ko banda na bese ngande tina se. Mutu oya koko bete nga li kofi ezwa nga na tolo azate. Ah! Mutu oya koko bete nga li kofi ezwa nga na tolo azate. Kona nga yi. Toko bo mana. Toko bo mana mukolo ango. Pweza... Kutu bitume ya miziki, justice kipakane ya ngote. Bete muninga briki na mutu. Bete kayas, bambayi na mabele. Eza bitume miziki. Pase kengane na zaboye na vandi boye. Kutu nana pose, bitume miziki tuwe kakobunda bitumba okangana kana nzoto te. Tobunda bitumba a distance. Boyo kason. Eza kitoko te. Oza musicien le plus... C'est dit, musicien le plus mauvais na Congo... Eza mwana o kofi o lo minda bote la biso. Eza mwana o yo ya soki e fanjo. Oza misise mabe. Oza exemple a suivre te. Obema kamala mute. Yango moni dese nseti. Ebomi yo moko. Ah! Ah! Yango moni dese nseti na yo. Ebomi yo moko esilisi yo karriere. Eza nini yango. Ale yo pesa mododre. Baba nako beta batu. Baba nako beta batu. Wana mo beti legi ya mige niema. Na ebi Fox na bango famite. Mengana za mwana changu. Keneko tuna metre Chura Mboma. Keneko tuna metre Yves. Nangangwele. Keneko tuna metre Vicky Tolo. Keneko tuna metre Gina Ekofo na Captain. Keneko tuna bango. Dadi ya za nani. Ndeko na ngayi. Peut-être bino boye bakate na za mwana mobali ona leki na betapi nyonso. Soki pe to lobi kisi, to leka pe na bavi ya bakisi. Ndeko na ngayi, ngana kisi. Ngana kisi. Ah, Mathieu Boshe, oyebi ngana retare. Ah, oyebi ngana retare. Kendo tuna temera oyebi sayo eh. Yaya, na siliki na tongo. Avaka ne kita bakati nga kovo. Bosu tukabwe na siliki su na pokwa. Ah, bokata nga wapi. Ah, yaya. Tika. Ah, nikona nga ye. Nzame merci. Tobongo la deja mitema. Pasteur de la foi. Asala, musala na ye. Ah! Mais, ce qui... Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne.
RRB, station Arcueil Cachan, pour déguster des mets délicieux. Choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djunga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djunga. Venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djunga, votre restaurant vous propose des ventes de plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djunga. Je suis docteur Pichutonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Maman Ruth, vous sentez le tabac? Oui. Chez Maman Hélène qui souhaite. Partout où on a Hélène, on a Savigny, on a Wapi, on a aussi du tabac fraîche, on a démarré la voiture, on a la mort. Et pas Maman Hélène qui souhaite. On a assuré, on a pris mon pied, on a qui toque. Quand on a un peu de tabac, vous sentez? On tombe en même temps, on a propriété Maramoutou qui toque. Maman Hélène, je suis ma suite quand ma maman t'a pas été au terme. Après la service traiteur, on a fait, on a cérémonie, mon peu importe, baptême, nuance. On a service traiteur, mon coup. Vous avez un amour, non, le bon, vous avez des quoi, mais si quitte. Amen! Amen! Bonne nuit! C'est comme vous l'avez dit. C'est comme vous la coquille, en plus, il y a aussi un cani au bata melin, bata savini, trois heures à panayo. Na, tu vois, il va contacter Ngaï na 07 53 82 87 72 chez ma melin qui souhaite na zana damari le lys 456 avenue du colonel Fabien. Référence Nabiche Zali, Renault, Mosquée. Nazat, okay. Tout près à gare, 12 minutes dans ma colotte. D'accord. Gare à Melin. Tu as un restaurant, ma belle. Tu as un restaurant. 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 70 euros na banda pour na livrer. Quand est-ce que tu dois lire en tout cas? Oya chez maman elle qui sait mon mari. Non, vous avez décidé. Na lobby pour gagner na zabo oko bongo langa motema. Nga mope na ibininga ku bungula yango. Tela ne tela Mathieu tika. Ende konanga yi. Tika. Oye seleki eleki abomi carrière na ye moko. Lelo oyo réputation. Ya Kofi Olomide. Papa ou ya sala musala kitoko. Ndeko na ngayi. Mokonta ba wangila egle. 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 Oya salite na quartier la terre. Oya na mutukate. Oya na lupangute. Oya na visate.
oyata ne loko moko te ndeko na ngai obana ko lala kutu na banda kwa batu grâce à Koffi Olomide mais ondima opesa bato bazo finga Koffi Olomide visa ndeko na ngai est-ce que ngane na vandi boye ke aigle kangisi ngai Koffi Olomide ko lala pongi ah aigle kangisi nga fera ko lala pongi aigle kangisi nga wata ko lala pongi aigle kangisi nga le roi de la forêt ko lala pongi aigle kangisi nga jibem pia na ko lala pongi mutakola la pongi azate parce que ba yebi yango ete aza mutu mabe pazo continuer musique mabe oya pauvre na quartier la terre mukolo aliboso Koffi apesa yo visa obozo ke no beta na poto efanjo mo konta ba wangila yebi sangai aigle oboye meme kutu ko ke no lala na po makelele ah oboye ko lala na ndaku na binu ya makelele zo banga visa ko limwa alelelo oyo okoma ko créer pena batu baya ko finga Koffi ba denigrer Koffi Koffi abimana libata babiloko moko anengwana ndeko na yo kasi biso to betela ko maboko mokota ba wangila mukolo to okutana nayo na avion moko boye bisa pilato boye bisa mutu akumba avion ko kwe ya to kotika sango na Congo pongana za mobali oh le roi de la forêt lobaka na za mobali na kotika la mobale tenjen Nasa pena mobali. Mathieu Bonché. Aigle félicitations. Opesi ordre. Mutu nyonso aloba comme nous na nenga mabe. To mutu afinga gayo. Babe taye. Ah! Omoni ko cheba na batu na risque. Parce que yo moko zana nuna batu. Ozana batu oyo ba finge la kayo batu. Deja bino wana bobandi deja ko beta batu. Bobeti lega mike nema. Na minute opposition ezo ebanate. Bobeti Prince Bakali. Batu no bakomi ko beta batu. Ozo bosa na ke, ba modo dre musubi no bopesaka esunga kate. Pona nini? Yo tambola kana ba maître na sécurité. Mais j'ai li show atambola makolo. Ah! Aza même pata na téléphone a bien. Alexis Wese atambola makolo. Batu onyo so balobela kayo batambola makolo. Vagence basala kango na modèle wanate yo tuta katolo za numéro 1 est-ce que numéro 1 ya musique ya mboka akoko pesa autre baba na kobeta bato comme États-Unis makamu ya ba 50 centi na ba 500 ah oh yo ningo me masko Amérique a na Kinshasa problème ezate a o luki bitumba ozobosa na ke héritier water spiritas bango basana bata makofi ya sorti nyonso ah ozobosa na ke Faire go la geste de Niance, azana ba pomba na Kinshasa oyo ba defanda gaye pe ba yebi ko bwaka li Koffi. Ozobosa na ke le roi de la forêt Banzoi. Leader amufube azana ye mena silence. Ah! Faut faire très attention. Ndeko na ngai awa boluki ma Koffi, tika ma Koffi tambola ne longi, bomo na siko makamango ne ngezalaka. Ozopesa mot d'ordre. Ozobo sanake na orchestre na yo bana wana nyonso vina bango sku ekomi na danger Aidor Aidor nazoke la ndeko nanga mikwa pe pasi ah nazoke la ndeko nanga Aidor ya nzoto mikie pasi valido lula na oko lata nazomona deja a ndenge bani bakata o litoyi ah yaya ba spirita sibo sala musala parce que héritier wata vanda awa tala benjir o mutu na yo Alexis Wese abimisaka pona ko finga héritier wata mais tala na motema munene wata chana se lokola sikoyo bo accepter guerre na yebi force ba spiritas ah! Na yebi force ba golwa na yebi force ba nzoyi lokola bo accepter guerre e bongo ba Koffi kutu na chena nute parce que il y a des Koffi et des Koffiettes Oyo pe ba yebi ko bwa ka li Koffi. Voilà problème ezate to kotala sikoyo po biso to za bagolwa to leka bango ne belé to tambola kana biso na ba mabelé na biso to za lèse mais ba tuna yonde ba comme na problème est-ce que Alexis Wese na poto bino bozo luka mukanda est-ce que tambola su na kimia nazo tuna question j'ai li choyo kutu mwana mwasi j'ai li choyo leli alobite papa longola ba mode de wana tala j'ai li choyo Omi tungisama na opamba. Alongo lango te. Pe mutako yebi sa longo lango azate.
parce que yé mokona nenga zawana bana bakola bana ko lakisa yé ko bwa kali kofi et ça bunda nanani ah bana bakola bana ko pese entraînement ça betanana tala mon konté ba wangila nazana pati moko soki na beti yo tuna maître diakama ko ebisa yo e buka abatu makolo na tela ba te makolo na yo soki na beti yo pati o kata na makolo mbala moko pona nini mutu moko ebisa nga lobi ete alobi daddy daddy so okute na aigle za la prudent aigle za gana système nini yago wele la ko bimisa li kofi ali boso alebe senganda bimi li boso e sa che o point moko sikoyo ngabe na zalada na titi di so na moni bango bazo ya deja li kofi deja si na kangena mpandi tangu aigle zo bimisa ya ye ya ekute zo commenter ya ngamba la moko pa menga metanga ah menga metanga osomona c'est ça bino boso mona makambo yo ke bo déclencher guerre. Bon déclencher guerre biso tout ça basi na bino ndeti ngai pena nengo yebeli ngai ah ya ya bolanda bilobela oyote ngakune na zabo ye na bunda bitumba mususu ya savon ya muselulu na nzoto ah ya ya ah, ndeko na ngai yo so bunda na piscine tena tuni so bunda na piscine tika bokata babiloko yo nani aigle tika babiloko yo yenango wana oza musicien moko oza éducateur en mans cité na komi ko mona sikoyo yone muto bomeli biso musiki ah! O bomeli biso musiki omoni de senset na yo ebomaka ninge bomeli o musiki ah ba chanson moko satanique démoniaque diabolique de senset yo de senset yo ebomaka ba wangila moko ntina bino azui masasi na goma ah ba wangila moko ntina bino azui masasi na goma. Pourtant, nous avons pensé que ça gomme est agressif. Gomme est un peu agressif. Si vous avez été animé à Kende, si vous avez une minute, vous avez dit que vous avez musicien. On est presque à la fin, mesdames et messieurs. Association Yabana Kimbatseke, Tozawana, les Tottenham. Ya Tottenham, Namboga Yalei. Namboga Yalei, donc le 14, 9e mois, la Katia Tottenham. De 17h à l'aube, grâce à Kaf Mujola, Dani Mavungu. Et le président de Gol Mata, de 17h à l'aube, droit d'entrée 20 livres sterling, bah, sans coucou le nécessaire, bah, Kozala, bah, Malela de Londres, les champions. Merci à Landou Mouzinga Mokonza Rennes, y'a mère Lili Pousse, respect à toi. Et merci à Arsène Toya, les jeunes millionnaires, merci pour tout. Tout beau sanité, Bandego Touba Talarabiso, Kitou Travel, agence à solo, Kitou Travel, na Luanda, Kitou, ah, Kitou. Travel, yazana Luanda. Luanda, pozo visa libanda ya Schengen. Lana bangona Luanda. Na kitu travel. Awa na Kinshasa, mutoko sunga yo loko la la joie. Kitenge, vision travel. Azate, lukaye aede yope asunga yo. Merci na Eme Ponda. Dollar boss. Merci na Piponzenga. Mbongwa kisi. Raison 1000 Jenda. Na André Mekato. Ouais. Chris Ramsès. Chris Ramsès. Les jeunes producteurs. Merci ça beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Merci à l'homme des immeubles. Venanga Chims Kabengele. Boni Basango. Ya Patrick Baraka. Mon konjaba flat na Kolwezi. Et Tobo Sanité. Ma massa tout bata la rabiso. Et Ibraton Pianazo. Bimisape Sonaye. Featuring na DJ Mombosi, ah. Ibraton Piana. Bon, respect à Ibraton Piana, tozaka ka obligé ya ko soutenir yé. Ah! Félicitations, Ibraton Piana. Voilà. Bobeta eloko wana ndenge bolini bobeta na ebiete. Lokola Ibraton azawana, DJ Mombosi pazawana. Eloko moko mabeko bima. Voilà, merci beaucoup. Bonne chance à Ibraton, bonne chance à tout le monde. Gilles Matoka Congolais noble, merci pour tout. Yannick Mawandika, anti-terro, et sans oublier le véritable PDG Arsène Mata Mutunanga. Tokuta Nambala Sima. Bye!